Café Tonic TV. Facebook, ozobanga mama oloba na. Nazoya. Veye, veye. Ozoka ngai babenga mbango nazoya veye. Oki déjà te. Bato makambo otiela TikTok. Tete. Yete bini. Ya moto ya mbeto. Mbongo eza wana. Kima mwana kabine. Batia giga, mosusu batia minute. Sa noki mama batia giga. Zwa mbongo nyonso eza na moto ya mbeto na biso. Batia giga. Mais sikoyo simple musique. Yaya, tena réseau, tena na tout réseau. Ode ngili na tout réseau, ti internet na tout réseau, nyonso tia tout réseau, mbongo eza. Obina tia crédit na tout. Naokanisa omoni nde eza boye. Un jour so tosomi lopango, bien que eza ndako futela. Mama babango nga linga motuka oyo. Eza projet ya kosomba terrain na yo, obandi kotonga na ku na yo. Mabanga omoni quartier mobimba oyo, yo oza moto outa mbandaka oyo mambo ya eleka awa te. Omoni quartier mobimba oyo, biso ya topesa baconseil si ekomi na niveau kino papa maveke abomisa mbongo epai na biso, ayebi valeur tozala nango na quartier. Tolingi te ozwa mbongo okende osala ba Effet Tonic TV. Naoya sikoyo, natiki mbongo wana kuna, natiki yango na ndako, eza na chambre. Facebook ozokanga mama naloba na nazoya veye veye, ozoka ngai babenga mbango nazoya veye. Oki déjà te. Bato makambo otiela TikTok. Lelelelele. Te, te, terene, buye. Ah, shigesili. Ya depe. Buyi. Ya depe. Yaka na yaka mbango. Ah, nalinga jigesila te so nao navigue. Ya depe. Ya depe bini. Ya moto ya mbeto. Mbongo eza wana. Kima mbona kabine. Batia giga, mosusu batia minute. Sa noki mama Batia giga, batia mosusu giga. batia minute. Zwa mbongo nyonso eza na moto ya mbeto na biso. Batia giga. Batia ngo nakabola. Nakabe batie giga, nakabe batie ngini. Minute. Minute ya tout réseau. Ya depe. Batia wa minute batie yo minute ya tout réseau. Kala numéro, naza numéro na na mututi. Ebo sikoyo internet, batie internet ya tout réseau. Internet batia nyonso ba giga. Giga tout réseau, ngili tipe ya tout réseau. Ende nalinga mwa mwasi na TikTok. Vraiment. Très joli. Bouissano qui t'est déjà connexion comme ça kilo chicken ngesila. Ah! Yede pena okende. Kanga non photo moko. Ya bouissana mbangu ko. Tout réseau, tout minute. Tout réseau Tout réseau na minute, ya tcha pa garçon à coin. Tout réseau na giga. L'Équateur, petit na ngai ntango naosala pêche nazalaka bien. Oyaka Kisasa, Kisasa ya capitale, président afandaka na Kisasa, yango nakoma kosala mesa kabia ya deto. Sikoyo wana nango obenga petit nde ngai yo ye na Équateur, outi pene Équateur, oye kokuta kinwa ndeti nga obandelaki petit kaka na mesa dendo. Naleki yo na fond. Yo leki nga na fond. Amonaka ndenge tosaka bango na Oyebi bino bato bouta mboka bosalaka na baconnaissance moko boye likolo ya mwa twango. Bauta na mboka oyo okeyaka ntuma ingolo nzitanilo membeto biankokwe. Omokonzi ya mboka oyo e awuta na mboka o eya ntima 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 eka mama mbote mama. Mais sikoyo simple musique. Banda na Yaya, yaya, tena tena crédit tena na tout réseau. Ote ngili na tout réseau tie internet na tout réseau nyonso te ya tout réseau mbongo eza. Obi natia crédit na tout réseau. Ata ya quel ote na tout réseau ya internet mpe te ya tout réseau. Comment numéro? Limbondo. Mais yo zo ebikiat. Epesa numéro. 084. 084. 07. 0700. 699. Natiango kaka awa. Te mbongo na mbongo nyonso ntango kaka na mbongo ya nyonso. Bo sikoyo yo ozoya otesa crédit ozopesa nga saki boye ndenge nini? Kasi nga batindi nga ye depa atindi nga ti ye ya depa abi na nga zwa mbongo ya nyonso otielanga yango keda miniti na keda ni ata baki koki na ye abi batile nyoki mpene ekende tikedi tukala. Ya de la pende na ye. Grand frère na ngai ya mwasi. Grand frère na wa mwasi. Eh, grand frère na ngai mwasi. Grand frère mwasi azalaka. Ye yebi te ayebi mpe ba Marius Makabika. Marius Makabika. Eh, Marius Makabika yo bango elandi. Oui, wa nzeta lidame. Eh, ekangami na ba Brigitte Mbanza passe par. Ayo fanda nde wana. Eh, na fanda toza en gardiennage. Marius Makabika. A gardiennage a diagonale. Eh, après Brigitte Mbanza passe par oui tokangana. Ah. Donc, sikoyo ye natia tout réseau na numéro. Eh, abita otino internet. Zela na ta mbongo. Otino internet. Olobi? Unité obi natia mbongo nyonso oyo. Na mega. Abi na mega internet. Na mega. Obi na atindi yano. Yana nga tika mfa na nga mwasi. Zela, zela. Imbondo yano, yano. Ezala bali ba bauta na mboka enyami nyami nyami. Ah dede. Bauta na mboka nyami nyami nyami. Ezala internet euta na mboka enyami nyami. Imbondo. Papa, mutu sa. Ah dede. Euta na mboka. Atani anga. Yaya. Unité na obakisa susu ah. Na obakisa susu unité. Yaya, nga kena nga keje kei. Ya ya. Kasi kende tia. Nga kena nga keje ko. Eh, keje ekoma, ekoma zela na nazobakisa susu unité. Okomona? Tindela ye. Kende ekoma. Ya ye, oza mafuta te. Esili dende esili. Ezala ba président bauta na mboka o. Enya. Ah, peut-être na sepeli na. Ya minya. Ah! Bende kota ye. Chobo. Bamba ye, chobo. Ezala ba président. Alaka mabele lisiti. Nga tekaka dendo. Nga nayembaka ezala ba président. Nga naza dendoliste. Imono libéré quoi. Tambolo dendo dendo tambolo dendo dendi. Tambolo ma ma ma. Merci, ça sera pas intéressant. Hein? Merci. Naokanisa omoni nde eza boye. Un jour soki tosomi lopango bien que eza ndako ofutela nga mama bango nga alinga yango te baoyo eza projet ya osomba terrain na yo obandi kotonga na goût na yo mabanga oyo te oyo batia bakayasi oyo eza bamoelon moelon eza ya minene bakayasi ya mike mike omoni bamabanga nde esalaka boye. Kasi wana ezalaka deja batie nini crépissage nde babwaki boki boye te. Oh, papa to. En plus ça, omoni batia bapembe normalement ebonga ezala noir, tout noir. Baprojet ya bien mpona awa. Kasi eza ngo okosomba epai na yo, ozwi ingénieur na yo, opesi ye modèle oyo olingi mponga kofutela. Bato te yango tolo te. Ata ofuteli 1000 ans, suka suka okosala. Na vérité te. Na bena oyeba. Zela. Afuta vérité te. Banda yo bimaki. Omeli koka na yo ya yo moko. Okobomba sikoyo bouteille mpona. Ngambo nameli koka te. Koka basombaki na ndako ya nsima, baye kozongisa molangi ndako ya nsima, moto aza te. Bonjour, bonjour. Hein? Bonjour papa, boni? Bonjour papa. Bien papa. Biso lisusu. Ah, prenez place. Wana bino mai ezobima. Biso mai ezobima mais régie des eaux nde ezobima te. Mais oza na esengo te mon frère, qu'est-ce qu'il y a? Oyo ndoki te. Omoni mbongo na ye kokombiso ya famille. Mbongo oza na bomba. Nayebisaki yo mpo na 4 jours. Oyebisi ngai eza seki yo moko sikoyo ozo devoir. Sikoyo ifali tokoka biso nyonso mbamba oyo azotyanga yango na ye, nazwa mbongo yango nalongola ya ye, napesa ya kende. Azoderange baprojet na ye, moto aza baprojet na ye. Bongo lupango mpe baliaka yango bongo. Te, mais moto aza makambo ndenge. Mbongo mabele, basombela yango mabele. Moto boye ye basi ya mokono bayo sise mbongo jele bien. Baentreprise nanga dendo. Tala, sala boye, omoni mikolo mpo na sécurité na yo, nga na conseil yo mikolo ya ovanda mpa na biso, topesa conseil. Omoni quartier mobimba oyo, yo oza moto euta mbandaka, oye mambo ya eleka awa te. Omoni quartier mobimba oyo, biso ya topesa baconseil ti ekomi na niveau kino papa mavekela obongisa mbongo epai na biso, ayebi valeur tozala nango na quartier. Tolingi te ozwa mbongo okende osala baambiance, lobi oyo azonga so papa mavekela. Naza na 80 heures na Mbandaka, naa na baprojet na ngai ya bien, ye azomona ngai okwa bolole naza. Lelo zwa mbongo, tiko lobaloba. Bakabolo eza simple. Lelo zwa mbongo. Pesa ngai yanga na pesa na situation boye, yo okende na bar na obangelo. Soki eza mbongo lupango modele oyo, osala ngo eloko te. Aza na sola moto ya dendo, azobimisa sola moto ya dendo. Nayebi famille mo eteka lupango, bazwa mbongo lupango na agitation, base retrouva te bango. Soki ya bino boteka bazwa te, soki famille bazwa te, ya biso to. Famille mo nde nayebi. Soki oyebi etali na modele ya pression boye, osala eloko te. Tala, tokoboma nzoto, tomoni bamongo baconflit boye eza mabe, longa bakomo welela mambo bafamille. Otakokufa. Zwa mbongo na tali kuna. Alors mosusu bino bokobomba, bozoni bobombi liwa. Yo nde okufa. Moto akokufa. Yo nde okufa. Nga nakufa te, naza na droit ya 100%. Papa, zala mpenza kochange maloba na yo te, oyebisa nga okanisela ngai moni naza a situation eza mwa compliqué. Yo saka mosimbi so okomi loka mete avocat, ese tosambi bimisa pesa bato eza na parti na ye akopakanisa yo libombisa. Soko mbongo wana okokuta yango te, mosani bombeli bino mbongo mpenza mpe bozwi. Oyoka bangala na sango ngo ozwa 17 na mbunzu. Kolinga mbongo. Yango moni tata soki aboti na basi ebele, trouble ezalaka kaka na famille. Abotama Bela soko pao. Nga abotama na lolifa. Esaka mbongo mba moko tobombela oni bakolo mbongo balimbo. Tata na biso alingaki kobotabota na barati nyonso. Na deplase so ndeni na motu ya mbetu natali mona. Eza te. Eza na saki na manase te, saki ya moke, saki moko kitoko boye. Papa. Yo moko kende ozwa kaka. Boza mikolo. Eloko ozobosana bien, oza na intérêt te ya kokanga mbongo, eza ya bango, eza ya nga te. En plus alobaki na nga okanisela nga mabe, eza wapi? Papa, yo moko kende. Tano lukano bien, odira de. Omoi na vie na bino ya kosipaka bamontana te. Likambo. Obi biso toza na libanda, tomi balocataire, ezala te. Osimbaka bamontana te, yo osimba monta wana. Nasimbi yango sikoyo. Première fois na vie na yo? Oui, bongo yo banda toza na yo, nayo kosimba monta wana. Nani nasala na masoja? De la pesaki ya moke oyo te, ya moke ezalaki. Namoni eloko te. Saki oyo te, ya moke. Namoni eloko te. Te, za mokolo. Zela mwa luka nao bien. Eza pardon, namoni. Alobi abombaki yango wana. Te te. Moto ya mbeto. Mama. Namoni eloko te, atiaka na moto ya mbeto. Apesa mokolo te. Ah non, okomi mase te. Wibu aza. Wibu aza te. Wibu banda natindaki wibu naotielanga crédit, banda akendaki na telefone edécharge, nakoti telefone na ndako, donc wibu ti sikoyo azoya te. Asala te 2 heures te banda akendaki te. Yo moto otindaki ye. Natindaka ti nanga crédit ati. Papa, banda na oza kimia boyibwisa obombi eloko omona ngo te. Banda ese tina nga jiga. Nazeleka yo te. Oh papa o makolo pasi. Ah! Te. Ye soki ake bitinda akendaka libela. Naozela ngai. Nayebisaka atina nga giga atina nga tout réseau ezalaki likwa ya butu ya mbeto ya giga na mega. Soki ye motu to mosusu akezwa mbongo amoni yango adeplace yango abomi yo biyembe akumba bomono oso abomi eloko papa nga nabomba na nga dela pa bomba me buyibuyi ata boluki ndambo ema bomona te ti mokolo akosepela donc ndeta bamaso bando otonga ndako ye azalaka wana. Motema ekita kobeta Nzambe. Kasi soki boza na numero ne bobenge ko. Ya na telefone te. Bon azala nini? Yes mabene soko tinzi ye. Abandi masolo ko bato ya dendo. Tala. Moto oyo atindi ozwa obomba ngo nani? Obombela ngo nini? Mpo eza makambo na yo te obomi yango wani. Kende ozwa, kende. Leka kende ozwa kuna. Yede pe nazwa nini? Kuna ya futi. Sœur Obi nazwa nini? Belle sœur na yo. Beau frère to belle sœur. Obomba biloko mpo na nini? So obomi ndako ndako na ngai bon ntango yo obomba mpo ni biloko emonana banki pene ezalaki nango banki ezalaki nango. Nga moto atindi eloko ya papa nazala nteni nalandaka oyo moto atindi ngai eloko ya motu nasimba. Batindaki yo mbongo ya giga, sikoyo mbongo bazalaki na saki zongisa. Ete mpe yo oyebisi ngani ya buzwa nga mbongo kuna moto ya mbetuti obisa mbongo ya kuna nyonso sombe yanga yango mega nakeja tout réseau nga mpe nake kuna na kabine napesi mona leki nazwi mpe mona leki yo mpe boye naoyebi so naoyebi so nga mbongo yango ozwaki ezalaki na place nini? Zela nanu kaka na monoko na yo. Ezalaki na saki ya ndenge. Saki ya moke wana. Yo zela nanu longo komopesaka kanda. Nayebi so ozwa mbongo tia crédit. Ndenge mbongo wana ntango mpesi bona moto ya mbeto. Ndenge nakei natene moto ya mbeto natene monisa nga biwembo na fonte namoni mbongo nga biloko ya bino ntango nyonso crédit nazwi kaka nakangisa naleki mpe ya na misu nomoni omoni nga nde naokenda. Saki apesi jo. Yo bibi na saki. Saki apesi jo. Nayebi te ntango. Plateau te ya kabini pembeni na biso. Ah mbongo ekei. Bino moto batateka te. Ngai batekaka dendo. Papa bimisa mbongo. Ah ngai te. Bimisa mbongo. Te napesi moto ya bando oteka. Aye. Ayeli josi. Atuni ngai mbongo nyonso. Nayebi te nyonso. Prison. Tchano. Omoni omoni plateau on tika. Ah ba policiers ba miataka ba betaka po mbongo bima ba. Ah jo yango jo zo kima njonga nde jo akela mbongo na biso. Limbondo. Ah. Kende zwa ba soda. Te papa, tosolola Kende zwa ba soda. Amiable papa. Nayebi te mpe natia na mbongo ye tika motu na te na telefone. Na ye nde totina na police papa, totina na police. Eloko mama eloko yesu tosali. Bakanga mpe ete mpo na mbongo. Olakisakaki mbongo eza ya motu boye. Mais yo omoni mbongo te, okozwa ntinda ya somba crédit ndenge nini? Moto oyebi ke motu na ye etikala na Goma, masasi elekaka. Ah, nani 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 nani. Yende mpe moto aza mabe ye nga na WhatsApp, ye nga na TikTok azotala na ye na la mpe na bine mbongo oyo. Kaka monoko na yo. Kaka alobi atali. Yoka. Na ye, na ye bakanga nani? Ngai bakanga Moto apesaki mbongo te. Te bakanga kabila keza osomba crédit na mbongo. Mpona mesure d'enquête. Nga namoni bosimba na oye comme ça. Luka solution papa. Bosimba nde famille. Bakanga kanga. Osi eza ya yo ntango yo na eloko yo olakisaki te ke mbongo oyo eza ya boye boye boye. Oui, oui. Ntango nakotaki na ndako te papa. Papa toke nanu Mama te. botelema pardon. Nga na pela. Mama te nasimisa mbongo mama ni. Mais nana se nana nana sala ne. Papa, naza mutu napesa ide naza mutu emtu mama mutu yanga ezala te me aza mpe mutu ezalaka ye nde mpese moye te mabe mayelaka mwasi na ye ale bomoni mbongo mbongo ya bato basimisinga mbongo esika motu mwasi alinga aboma mwasi mpe aza maye ezazaa motu lokwa ngai ye asimisinga toyizwa mbongo me ngai bato nazwi esaki nayebi te oyo Naye mpenza na temine yake mpe oyo ayebisi nga kwani te ye loba na atala no ye ka na telefone ka na telefone oyo okotanga na ya kumbule pa. Bomi basali. Bakanga mutu boye. Basali. Ngani azabela lingalanga oya kumbula. Kumbula ya bango eza. Tokei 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 papa tokei na mokusu ye papier ezalaki tindika papier ezalaki nini papier ezalaki azondima papier ezalaki mama tokei na ye. Effet Tonic TV.